Kinshasa, Mbote, Congo, Mbote, partout. Bisika, bozo kazokola na quel boule mag, kime oume na mabota na bino, awe sika boye baka actualité, oye zali koleka na République démocratique du Congo. Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi azali ko séjourné bongo na province ya Okatanga na ville ya Lubumbashi sika wapi akendaki bongo ko rendre ba dernier hommage na président ya UNAFEC pe honorable oyo bengamaki na kombo ya Gabriel Kyungu wa Kumwanza oyo atikaki biso mikolo eleki lelo nezaki mokolo oyo bazali population nyonso katangese bazali ko rendre hommage na bango mokonzi mboka pe na ba personnalité pardon belé mboka bakendaki kuna na Lubumbashi po na kotika nzoto pe kokabola mawana famille nyonso biologique, politique, il y a papa Kyungu wa Kumwanza. Tozonga avec ba force de taille, mais il faut voir que budget ya mboka na biso est commis à 10 milliards. Nenge premier ministre qui n'a bon ko déposer déjà projet à loi wana de finances na Assemblée nationale. Jeje Mbuyamba pesa biso ba détail. Premier ministre Sama Lukonde accompagné na quelques membres du gouvernement na ye bakiti na chambre basse ya parlement et sika wapi ba memaki projet ya loi ya finance exercice 2022 na maboko ya speaker ya chambre basse bota la bino moko honorable président Mboso Podia ayambi bango pe basololi ba déposer projet ya loi kaka ndenge bozali komona et sengeli koyeba ke coût global ya projet ya loi de finance oyo ezali ya 20 000 milliards de francs congolais équivalent à 10 milliards de dollars américains élaboré en termes ya dépenses paye à recettes kaka ndenge zalaka yoka communication. Merci d'abord. Après l'ouverture de la session, je suis surpris que le Premier ministre dépose le projet de loi budgétaire. Ça, je félicite Monsieur le Premier ministre et tout son gouvernement. C'est une grande première dans notre pays qu'un gouvernement dépose dans les délais requis le projet de budget. Premièrement, je voudrais affirmer ici que ce 15 septembre, je suis venu en tant que Premier ministre et accompagné des membres du gouvernement pour assister à l'ouverture de la session parlementaire de septembre, session qui se veut budgétaire. Et à cette occasion, nous avons voulu respecter, prescrit de la Constitution, c'est l'article 126, qui demande au gouvernement de la République de déposer le projet de loi de finances au plus tard le 15 septembre de l'année d'avant, d'exercice budgétaire. En tout cas, République démocratique du Congo ezali na volonté ya kokende liboso na komona projet ya loi ya finance oyo babakisi 40% mokoka na budget exercice 2021 oyo eza pona kobongisa social ya ba congolais volonté nanu ekei Baba Kyungu, il faut que bakazali politicien monene oyo evra pembeni ya les 13 parlementaires ezali na histoire ya République démocratique du Congo ba congolais awa na Kinshasa na caméra quel boule mag bazanga kolobate par rapport à disparition na ye. Naza vraiment na ba souvenir ebele ya papa wana et puis oyo naza nango ya malamu eza parce que ce sont des personnes oyo babundi pona auprès ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba babundi na po lelo to mona pe Congo ya boye ya mboka mo ya démocratie et puis côté négatif ezaka que ce sont des personnes oyo basala que diviser côté entre Katangé na Baluba, c'est ce qui n'était pas bon, mais hormis ça à continuer dans la politique. Tu n'es pas couffé en étant président et assemblée provinciale. Baba Kyungu, Otozo Benga Mingi, na kombo ya patriarche, na sepela Robenga est patriarche, parce que Azali l'un des pionniers à makasi ya pays nabiso, peu na province ya Katanga. Il était un grand homme politique. Le lot pour un changement au Tozanango, lui aussi, il avait participé. Il avait contribué son expérience, disons.
par rapport ya enjeu politique au toza nango lelo. Azalaki mutu moko vraiment un patriote et a défendaki ba cause beaucoup plus ya ebele otoyebi na niveau ya Congo et bien qu'azalaki na Katanga et azalaki mutu moko en tout cas pour na peuple na ye il parlait hein. Kyungu wa kumwanza na ebandeli na ye abandaki bien bango bato babundisaki Mobutu na première heure na ba Tshisekedi na ba Kibasa Maliba bato ebele. Donc comme souvenir ya mabe na kozala nango eza que série à refoulement na Katanga, moi aussi j'en fais partie. Abebi Savi à bato ebele. Et bato bakufwa mingi, je me souviens tozan na train tozo kende Kasai ndenge bato babanda kokufa na nzela. Donc souvenir wana ti lelo elongwa na mutu na ngate. Donc pona ngai azalaki mutu mabe makasi. Azalaki mutu mabe. Mais biso nyonso toza batu akufi Nzambe alimbisa ye ayamba molimo na ye na kimia. Comme d'habitude, Tchangu déjà la police a Tchangu zone rouge pour la makambo etali bongo kuluna. Parmi bano yo baboyi koyoka bakonzi mingi na Tchangu bakonzi ya la police bango yoyo. Bano yo bango ba mikota toujours na mabe baloba bakotika te. Kabia même ke baninga na bango bazo voyager, bazo mona ndenge bazala kanya makasi sikasi bango balobi, bango bakoyoka te. Veut dire o dia bakuluna bobenda filme. Bazo continuer ko nyoko la population ko traquer population ko kamwa na police yango moko. Elembi ko kanga bango butu moi po, soki bokangi bango boye. Une fois baki aki de droit, ezaka ka mikonzi mtu babengaka. Akobenga kuna o tikelanga petsuana tika petwa na ibana mama bango tika petwa papa bango za mutu nanga ba libérer lisusu après zongeli ba forfait na ye oneti oboyo mona babenga keko kwa mboka veut dire yende aza chef de troupe de meneur ya bakulu na nyonso oyo kuna aza informateur donc ye pona ye akitaka na terrain à telle position so yeti baba na quartier D et qui va qui frapper na quartier 8 yenda ya katiguer terrain après benga équipe na ye ba bi air ba rotia ba kokota alwa des opérations moroboy donc formule kako za na la police yango be formule bon ba sela musana bango veut dire bana mabe makasi kasi la police azui bango bien que la police azui bango police amuna ka ke ndena azui bango boy tana ba kokenda ki des doigts hay lobby un mois après to mona su bilonyo ba kozonga neti wazolela oyo bumuna be fenta mavuba bakanga balemba mashima tuli donc pona ye eza musala oyo si déjà ekote na makila asala yango kaka boy metango ba okangi apesa parents moti mutu abandi makama osika nzoka mutu abandi makama kala kukamwa batombe na maboko ya Major Remy Kanza mal à l'aise oyo afandisaki bango wana azotala bango pa zotuna mutu forfait na yo osali nini kota kuna na kasho pe o mso amoni mo mystique atie mo mpanzi kaka ndenge ezalaka yango tokosenga na bakonzi ya la police ya district ya Tchangu bana oyo kabe même ke programme ya kanya makasi se ezana nuté basa batoyo bazo mete okina prison makala bala ta vunguli yango pe totuni transfert ya bisio osio bulu o bano banda kokindi ezaka sute neti kanya makasi se comme pona bango esengo bayoka ko mata avion bayoka baninga bango ba ofutama yango balinga bakenda kuna bo changer ba ta formule akine bien angenga afanda na cellule bafanda na mabele pa oteyama ya normal te ya nini tokene bongo na province ya Équateur na mbandaka na quartier Besenge kuna tokene kokutana na mama na biso ye azali na 10 enfants commerce salaka ezali bongo manioko tozali na province Équateur précisément na quartier Besenge. Place toyaki kokuta mama bozali komona komona mama Beya. Mama onde bozali komona Beya vivara na cop na oyo ya koteka kabongo manyoko donc 6h du matin de bozali komona atokisi manyoko tala ndenge milinga ezali kobima moto donc manyoko ngo pene bozali komona selo information tozui il faut l'élément makase komi pete ndo ozali komona belokwa fufa diata asala ngo na mwana nendo ozali komona tala soka silisi atie kuna mwana ngo na kangi na sachet akangi ngo tandana mitandambo so ba silisi ba tchango na mutu ba kai koteka ya passe ezali ke mama Beya nde bozali komona eboye abala bakabona na mobali mais mobala tika na bana 10
Papa Kima tout la musia Sabino Mobobi réalité ya RDC. Maman se retrouva awa na koponde bozali komona ya koteka manyoko tongo yena mwana na epo bana na eba vivre. Mais ya ko kamwa ezali ke maman fond na yebo ko kamwa ezali kaka ya 5000 francs ya pamba. Imaginez que maman ya bana 10 na fond ya 5000 francs à vivre ndenge nini yoka communication oyo. Na bani musala o depuis 2010. Ti le on est dans ça musala o mais na ça na conjoncture moko passe. Na za na forme comme alonga te. Na musala oyo na kuta ma difficulté presque mingi. Kolamuka chaque tongo gende libongo et puis kuna libongo ba tentation ebele boko somba boye da susu boye. Ba hotela no. Kobeba na kati tiko kuba moyen de transport koko manango ndako lukuma bakoni bakasa po ya kosala bo ça fait que na fond on aza nango et sunanga vraiment te mais bana sona ba ka musalo na fond 5000 francs. Réalité yangoyo awa na République démocratique du Congo. Bakaya boyezali ebelo okomona mobali mususu abotisa bana apesa dorsal. Mama ye moko akoma lokola mobali abunda na tongo akata pongi ya 4 heures akende koluka mapa kaka pona koluka kotangisa bana na kaba maladi ndimela ngai e ali facilité lokola mama bende bozali komone awa na quartier Besenge tala nenga zali kosala alinga simba manyoko moto tala atiki pasi mais mama sala nini réalité yangoyo que yo eza possible okoma mvando na 500 francs ya pamba beta winner ndimela ngai. Winner.bet présente Winner Loto. Bonsoir tout le monde. Avez-vous déjà imaginé ce que vous ferez avec nos deux belles gagnantes de ce jeudi 16 septembre 2021 si jamais la chance vous désignez comme gagnant? 13 815 900 francs congolais, c'est le jackpot Win 4, mais aussi 22 723 900 francs congolais, le jackpot Win 4 double. Vous avez rempli la condition en choisissant vos 4 bons numéros. Alors si vous êtes prêts, moi je vous dis bonne chance pour la suite. Ce tirage se déroule sous la vigilance d'un huissier de justice, des officiers Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Mesdames, Messieurs, on accueille d'entre Dieu le premier bon numéro de cette soirée. Le 10 fait donc son entrée. En deuxième position à présent, le deuxième numéro n'est rien d'autre que le 2. Sortez vos tickets, vérifiez si vous avez ces deux premiers bons numéros, alors qu'on accueille le 46, notre troisième numéro. Plus que le quatrième numéro pour finir. Allez, fini le suspense. Le 39 fait donc son entrée. Revoyons ensemble avec vous sur vos tickets. Il fallait nécessairement trouver le 10, le 2, le 46, mais aussi le 39 qui est donc notre quatrième numéro de la soirée. Avez-vous trouvé cette belle combinaison? Si oui, je dis félicitations. Sinon, faites simple. Gardez le sourire. Prenez très bien soin de vous. Au revoir. Frère, parle-moi un peu l'histoire là de devenir propriétaire avec $300 seulement en Kinshasa. C'est quoi l'histoire? C'est pas facile, ce n'est pas de micmac, ce n'est pas de la rigolade, c'est vrai. C'est des jeunes entrepreneurs, ils habitent ici. Moi j'ai tenté, je suis aujourd'hui propriétaire, je paye $300. Je dis bien $300 par mois. Il va te faire les calculs. Tu vas payer pendant un certain moment après la maison. La maison est construite en 9 mois seulement. Mais toi, tu payes 300 chaque mois à Kinshasa. Tu as une maison de 100 mètres carrés. Pendant combien d'années? Payer $300. Bon, toi tu es mon frère. Oui. Toi tu es mon frère. Je ne vais pas te cacher la vérité. Oui, frérot. Je vais te donner tous les coordonnées. En tout cas, tu vas entrer en contact avec l'équipe. Mais je te dis, aujourd'hui, mes chers amis, c'est plus facile. Devenez propriétaire à Kinshasa avec $300 seulement. Tu payes chaque mois une très belle maison avec 3 chambres, 2 salles de bain. Je vous dis, les sommets. C'est bon. C'est fini. JBM Fret Service pour l'envoi des vos colis à Kinshasa, Congo-Brazzaville, Pointe-Noire et bientôt à Lubumbashi. Cabinda, très bientôt. JBM Fret Service, l'efficacité au rendez-vous. Suivez-moi. L'efficacité au rendez-vous, agence Yassure
agence Yanguya, agence Yabastar. Par exemple, il y a une comme Agitoko, une comme en assurance. Il y a un JBM, fret, service. Pour la colline, il y a Kinshasa, Brazza, partout. Les agences Yabastar. Donc, nous devons tu dans la colline. Nous devons en assumer. Donc, il y a des comme Kitok. Oezali, agence Yabamibité. Oezali, une assurance Yamakasi. Même Bakiti. Même frigo, même mituka. So pour l'ingipe nda coupé kokoma. JBM, fret, service, l'efficacité au rendez-vous. Betonabao, différence, Yéna, il y a du sérieux ici. Pour tout contact, veuillez nous appeler au 01 89 16 42 09. Et pour les clients se trouvant à l'étranger, nous sommes également joignables via WhatsApp au plus 33 6 64 06 61 09. JBM, frais de service. Et l'efficacité au rendez-vous. Tokota cette fois-ci na province ya Mai Ndombe na village Pumbe kuna tosali conditions de vie ndenge population bazali ko vivre kuna Fretas Mbamaku. Awa tozali na village Pumpe na province ya Mai Ndombe. Population o bazalaka koto bango moko babengaka yango Pumpe Rabat. Bino moko boyebi Rabat ezali moko ya ba grande ville na mboka ya Maroc. Condition de vie na bango nde interesaki biso kotala ndenge nini bandeko awa na Pumpe bavivaka. Bino moko botala bandaku oyo bandeko bavandaka kotoyo, c'est-à-dire ndako ndele likolo na se nyonso etongama na ndele ndenge bozali komona boye. Soki otali yango okanisa lokola maya mbule ekotaka na kati mais rien ekotaka te, on dirait arche de Noé kokamwa. Zwa sikoyo ba ekole ezalaka awa oyo ezomona boye eza ba salle de classe oyo bana batangaka lokola pe toyaki kokuta bango na vacances tomekaki ko visiter quelques salles de classe oyo ezalaka awa. Lokola bazalaka kotoyo na électricité te na Pumpe awa, pano ezali na impact ya kosakana te, nyonso esalamaka kaka grâce ya pano. Ndenge bozali komona bandeko basangani abo ezali lokola centre commercial na bango ya village, esika batu nyonso bayaka kosala ba activité commerciale na bango. Ndenge bozali komona bandeko kotoyo boye abimisi mwa ligablo na ye oyo awa azoteka bilamba, donc esika bayaka koteka pe kosomba ezalaka nde awa. Misala na bango nyonso basalaka awa na rivière Pumpe, esika bayaka kokutana pona kosokola bilamba, kosokola nzoto, ebongo maya komela enga ye na pasi na mawa. Kaka source ezali pembeni ya rivière na bango oyo nde bayaka kotoka mai, tala nde mai yango ezobima, mai o balambelaka pe bamelaka yango oyo. Réalité yango yo awa na village Pumpe Rabat, ndenge nini bandeko bavivaka, ba difficulté zali énorme na ndenge ya kosakana te, mais bazali kolela kosenga na bakonzi baya kosunga bango ata mwa développement ya mukie ekota na biloko lokola eau potable kotoyo, soki bakomi kozwa yango eko permettre bango bamelaka mai moko ya malamu ondima te, mais batu ba vivre bo yango nde réalité. Eke partage ton pain ezali bongo orphelinat oyo bazana ba difficulté ndenge na ndenge, ba orphelin ba orpheline baleli lisungi. Partage ton pain ezali orphelinat oyo bozali komona na commune ya Selembao esika eberjaka bana oyo bakufela baboti na bango, kasi na souci bazalaka na yango ezali bongo ya kopesa bana oyo mwa sourire, veut dire ndenge bazali ko vivre boye quand bien même bakufela ba parents na bango ba vivre pe lokola ka bana ndaku. Nde bozali komona bambeto malonga na mopanzi ba machine na coudre pona ko permettre bana oyo ba yokola métier ki toko. Tokutani na mwana mwasi oyo kombo na ye Christine, orpheline de père et de mère, a relaté biso témoignage na ye oyo ezali ko choquer. Bamemile kinanga mobali na ebite so akendaki wapi na orphelinat ni bakelo tshana ebina ngate eleki batan na tikana koko na biso ya koko ya biso yo kufa na okita no tambola na ebisa nzambe no seke tufe nani mutozonga na balabala o ako kobokola nga ti na nini
na kiti namoni la police na fandi na mkoti na la police natuni namoni mama moboye aza pe policier natuni mama naluka eloko akolia asombelinga biloko na lie natuni mama orphelin koto koyeba orphelina koto te abisinga azela nani alakisinga papa asala na komi abilanda papa na nsima ti pe na olanda papa na nsima na abisi papa na luka orphelina abisinga mwana uti wapi na bite na uti epa mama leki na biso na olukaka place na fale abizela nani ti namoni baoswana bato ka oyo bafanda na komi baosolola yani bakie baverifie nakomisi nzambe nde akomisanga esika oyo eza vi na mpona te ke nafanda na orphelina eza antuka tika nayebisa bino soki olingi nzambe amona yo asunga yo na bafere na yo tala sunga baorphelin okomona loboko ya nzambe soki opesi pa baorphelin obwaki na fulu te mabele akopesa yango oyo ekei wenze ya misuni kolia bio na Congo eza possible mais faut ko industrialiser yango pour que comme la bato nyonso botana inongo banyama mbisi misuni na province ya Maendombe bwana idete. Awa tozali na marché central ya Inongo babengaka yango wenze ya misuni bazali na raison po awa soki okoti na yebisa yo eloko ya liboso ko constate ezali misuni ndenge tekamaka awa toutes sortes ya musuni ya nyama zamba ya mbisi ya mayi okoluka okokuta yango olokese o mpakasa o shimbiriki o ngolo o mbisi nyonso koluka awa ezali ndenge kaka ozali komona kasi avantage awa na wenze ya misuni na Inongo ezali ke nyonso oyo ozali komona awa bien ke ezali fresh ndenge ozali komona mais etekamaka moins cher na ndenge ya kosakana te oyo bacommerçant bayaka koprofite mpona kosomba pe kokende koteka na bamboka mususu awa kutu bien ke batekaka moins cher mais soki baremarke ke biloko ebeti déjà 24 heures babandaka kotindika yango c'est-à-dire bakomi lisusu kosolde yango na baprix moko ya se po ekende show po bazalaka na problème ya électricité moya koconserve biloko oyo ezalaka te soki ovandisi biloko na yo tro otie yango cher ekotulela yo pe kobeba olionga yo na famille na yo tala ndeko kotoyo ya uti kokanga ngando oyo bazali komona yeyo asikoyo bamorcele ye bazoteka ye na bamorceau mais soko tuni prix ezotekama na prix ya se ozwa ta ide te kasi odela ya koteka biloko ya fresh pe koteka yango na moins cher boye wenze ya misuni bazali na difficulté ya kosakana te po wenze oyo etongama te bango nde baza boye ndenge bambula ezobanda soki mokolo wana mbula ebeti makasi donc bakoteka te bashome po bapepaka mayi na ndenge ya kosakana te mais badroit nyonso ya leta bafutaka kokamwa epa na biso babiloko oyo koluka yango te mpo ezali ebele oyoka ebele oyo eleki baoyo mpe ezali awa mpenza na babiloko oyo mwa ete bakontinue babongisela biso mpenza eza na ndenge normal awa tokointerpele kaka gouvernement ya République démocratique du Congo po wenze ya boye bakoki mpe kokomisa yango park pourquoi pas koteka ba viande ba misuni nyonso oyo tozali komona awa ekosala ke même bato bandoko uta libanda mboka baya ko visiter kosomba pe biloko esala ke non que c'est à l'état et vivre mais tala condition bandeko ba otekela awa wenze tongama te biloko ezalaka conserver te bazali obligé bateka yango mbangu ba gagner temps ba kangisa mbongo na bango po bakende koluka kopeshe toko somba msusu réalité yango yo wenze ya misuni biloko moins cher na ndenge ya kosakana te eke tokota cette fois-ci na province ya Congo central tozabon na inkisi na rivière wana nyonso inkisi kuna ba famille mode de vie à côté kuna eza kobimisa zelo na kati ya mai modèle basalaka bota ndeti mama oyo na bana na ye na bandeko ba voisin kop basalaka yango quel boule mag tokite kuna pona kolakisa bino réalité. Awa tozali na rivière Inkisi, précisément na Zongo, na Congo central et pa iwapi, toyaki ko constater ndenge nini ba mama to pe population a ba lukaka vedi ko lukala bango mbongo ezalaka ka boinde bozomona na kati ya mayi oyo. Bango ba bimisaka zelu, kasi zelu ngo ko bimisa yango na forme mususu ko kamwa. Awa bana mibali bakotaka liboso, bakoti na kati ya mayi vraiment na kati ya mayi.
babandi kobimisa zelu batelemisi yango mpikupiku nde bozomona boye. Sima na yango population bakoya mokolo mwana mama bakoti na babassin na bango na mai. Lokola mai opesaka muzindo te suka nango esaka na katikati bakoti malemi bazokota tibo kokoma ozotondisa bassin ozobima ozobwaka na mukili. Mais kobwaka na mukili mutu na mutu pe na ngambu na ye. Ti ozobwaka boye mpiko ne sokosili sango bakope sokaka 2000 francs ya pamba. Donc neti obozomona baza famille. Mama mwana liboso mwana mibali mwana misatu ya basi. Tant bazokota boye ba charger mutu msozo bwaka ya ye na mupanzi na ye. Ti mpiko ne sokosila donc esomona na kwa ba 10 tonnes to pe ba 20 tonnes. Mais okozola ngaka 2000 francs. Pasi makasi za difficulté za la population ya koto yo neti mamu. A koti na mwana na mkongo s'il vous plaît. Imaginez kaka boye nga zokota bozo bina na basena mutu. Dipute fungwa mibwe na mkongo mwana rata ko ina mai. Sori ko ndenge nini. Donc eza réalité ya difficulté basana ngo awa yango mtetinda ka bango boye. Kasi tango to chaki mikope caméra na biso ba boya ki ko communiquer pourquoi parce que ba lobi pona bango nyonso awa esenga mbongo. Ata ko loba na bango pamba ifo mbongo parce que bango basaka na pasi makasi. Yango nde réalité oyo population ya Congo central ya zongo na inkisi na mai oyo musala basalaka. Article 15 pona bango yango oyo ekipaka teo ozala nani ozala nimpo eza muchanga veut dire éparpillé basanganaka. Jeune garçon, jeune fille, papa, maman, rendez-vous na inkisi pose moi ne fiske. Hey! Misala ne se pesa mbongo na voie normale. Yaka musala tala baninga baboyi na bango sombelanga pesanga kabelanga mais mbongo 2000 fois bois 4 na famille et comme 8000. Lobisuka bongo. Passe ekeyo. Tokende cette fois-ci na Kasai oriental na Mbujima ikuna pêche ezali ko salema avec impact na idéologie ça mais le Fukulabo a constaté pour Nabiso. Kombo na yeka songa Victor azali pêcheur awa na komina Muya na ville Mbujima na Kasai oriental. Kop na ya salaka yango yo veut dire article 15 ayebani koto na ndenge ya kosakana te. Ndeko na biso oyo expliquer que alamukaka 5 heures abongisi déjà filé na ye bien mufuku na ye ozomona che pembeni boezali sac yango ndakotaka nango awa na rivière Muya botala abwaki abendi yoka bambisi nde baobima komona pe rivière Muya oyo boye ezali poissonné na ndenge ya kosakana te ponde ko expliquer que chaque jour abimisaka pas moins de 80 poissons awa donc à se retrouver yango salaka ke akende pe kotekela ba mama na wenze po ya se retrouver awa pe na souci ya piscine tala bana bavandaka na komina Muya bazobeta banzoplo na mai na ndenga osakana te po na kolongola kaka souci ya piscine ndenge zalaka bazo sokola sans souci sans inquiétude baza l'aise na ndenga osakana te yoka communication ndeko Victor asali njinju kakumbelwa mama tuko 6h fika na shawitere mwa bomdi mwa juka 7h fika 9h30 ndimpana kudi monju wa 3500 kudi ya 5000 kudi 2000 kudi 1500 kudi 1000 francs difficulté de tudi loko kudi twana hatu tutu ya kumashiba tukaloba bantu be yabavo bakosesha bina bya mbongo bambane mashiba nyetu. Ah oui, réalité ngoyo awa ndenge bandeko bazali ko vivre na komina Muya na ville ya Mbujimai oyo nyonso ezali ko laksa ndenge nini République démocratique du Congo ezali beni ministre ya pêche tala domaine oyo okoki pe ko chama ele ko industrialiser pêche na biso po balonga na modèle artisanal o bazali ko sala po eza pasi makasi ndeko osala be fort mingi mais ba se retrouver muke mais nyonso kaka na souci ya reliesa kosunga famille na ye ya normal réalité ya ngoyo ekei un an ya quel boule ekoyina mabe billet sikoyo ezali 10 000 francs mais na porte ekoteka mana $10 VIP $30 olingo raté occasion air yango ewelela. Tanguzi fweni bayaya jibaja kumbani tangu ekoki esika ba congolais pe ba congolaise bakoya ko fete inane ya kelboul ekoyinda mabe le 19 septembre oyo esika moye kotelema botu nanga wapi na restaurant la Villa Espagne na commune ya Ngaliema na quartier ma campagne au programme Koza Nosta, héritier Wata, moto Nantembe, oyo a maîtrisa bongo, musique kitoko, côté rumba, pe côté générique.
et bongo côté ya comédie batu bakokangama panzi na ye moko les comédiens patrons Fiston Saïsaï akozala na pointe bokanisi esili Tintin Gaz Fabulous les tout puissants du rap akomema batu likolo bino moko boyebi yende roi ya R&B na République démocratique du Congo tala mwana mama welisa somba billet na yo na prévente na $5 américains et bongo les jours J billet côté kama bongo na $10 américains ba billet ezali déjà disponible na ba boutique RH top modèle soki okomi na croisement ya 24 novembre Penamo des Arts au Kuti boutique d'habillement RH au sombi billet na yo topé na premier shopping mall au Matika Escalator na premier niveau wana au Moni boutique d'habillement RH top modèle pe na ba restaurant DFC Nyoso ya ville province à Kinshasa na Kitamo magasin na Bon Marché na Njili na quartier 1 na place Victoire au sombi billet na yo na $5 américains na prévente pe les jours J et côté kama na $10 américains bana gal veut dire bumbu selembao bokende na venir landu na direction Matapol bokuti wana chez Afande bosombi billet na yo ah rendez-vous à ne pas manquer pour ba chérie à sourire ravageur ya lèvres pulpeuses ba kozala na pointe et bongo ba vrai Joe ba vrai tonton bango pe ba kozala rendez-vous oyo eza plus qu'un événement et na quelle boule et koinda mabe et keyo oui ni wana bozobeta Page rose na quelle boule magam kolotika topesa excellent anniversaire na madame Ursule Musikanda mwasi pe motema bolingo ya Agatonique Fabien Kayembe oyo lelo libota mobimba pe baninga nyonso bazali ko fêter ambiance eza ko régner mabe ya kosakana te champagne ezali ko couler à flot pona du bonheur du bien du chic pona yo Ursule Musikanda Kayembe. Aujourd'hui c'est ton jour, nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous, quelle monnaie sera autant salaud pour l'amour. En ce jour si spécial, c'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde, longévité, prospérité. We love you so much, love you so much. Na basta tima stories na biso lelo, kaka yo na yo. Love you so much. Nous rendons grâce à Dieu pour les dons que tu es, champion à botanie. Voilà, tokomi na suka ya quelle boule mag ya mokolelo kimia e continue komela na mabota na bino. Ba mama bwa kitoko yo wapi. Eke yo, oui.